Lokuta eleki mingi na kati na mboka oyo ya biso. Ba prophètes ya malheur baleki mingi. Lokola tokobanda election, okoyoka: "Vote ngai, bato nyonso bakufaki na maboko na yo bakobima. Vote ngai, mboka ekokoma boye. Vote ngai, okozwa mbongo mingi." Citoyenne, citoyen, militante, militant, ezali eloko nini balobi yango na lopoto? Démagogie, kobulungisa bino mutu na makambo ya lokuta. Ndenge nalobaka mikolo miso mpe ntango inso, na lopoto nalobaka boye: la jeunesse, c'est le Zaïre de demain, la jeunesse, c'est l'avenir. Elingi koloba, lokola natelemi, nabandaki mosala oyo suki nyonso mwindo, lelo suki pembe, lobi nakei mboka oyo na maboko na nani? Na maboko ya jeunesse. Bino jeunesse, botia na mutu boye: na Zaire banda 1965 tolingi nini? Ata olali nzala, ozala kimia. Le Zaïre dans sa diversité, elingi koloba outi na o Zaïre, outi na Kivu, outi na Shaba, na Kasai Oriental, Kasai Occidental, Bandundu, Bazaïre, Équateur, obotama na Kinshasa, ozali nani? Ozali Zaïrois. Olongwi na Kinshasa, okei na Équateur, ozali na mboka na yo. Olongwi na Ozaïre, okei na Bazaïre, ozali na mboka na yo. Baoyo balingi lisusu kotia biso na makambo ya tribalisme, bolobela bango, bino jeunesse, non. Mpe naokaki mokonzi na bino arépéter makambo ngai nalobaka: non, elingi koloba non. Nyenye, tolingi nini? Nyenye, tolingi Zaire liboke moko, lisanga moko, tata bo, mama bo, ekolo bo, parti bo, bokonzi bo.